맞지? 이 시간 나가봐.
nzambe tata, nzambe mwana, nzambe molimo mosantu. Yawe nzambe na biso, totondi obotondi mingi, ndengo bateli biso, butumo bimba tongo etani. Lelo mkolo mnene ya le 27 avril, papa. Tosili kosili sa programu ya liboso ya 40e anniversaire ya liwa ya mama na biso, mama Mwilu Mariki ya Wanga. Na mkolo wane zalaki na biso lelo kasi lelo ekomi esengo. Yangoyo tokoti na programu ya mibale. Papa nini tokoki kopese pai na yo? Na kado mnene oyo pesi biso bana na yo awa na se ya tangu. Opesi biso amfiteatre oyo oti yango na kombo ya mama Mwilu Mariki ya Wanga. Merci mingi papa, kasi tosengi na yo makambo oyo. Tikete, okitisela biso kimia na milimo na banzoto na biso na mikili misato oyo tiaka elembo. Kongo Angola, Kongo Democratique, Kongo Brazzaville. Pamba ete mikili misato oyo soki bazwi kimia ya libela, mokili mobimba pe mozwi kimia. Papa, silisela biso bitumba, libela po ete. Pasi esili kolekela biso, papa dialungani kiangana. Tozali na mutu mususu te oyo akoki kopesa biso makambo wana. Kaka se yo, ya ngwana toleli epai na yo. Tofukami epai na yo, papa yo kela biso mawa. Kimia ya libela tosengi epai na yo. Ndenge sika siko yo kokata ruban ya ndako yo, ya ngwana pe yo kosilisela biso bitumba libela. Kimia ya siki siki ekwa kokota na kati na mikili na biso, na milimo na biso, na banzoto na biso. Mawa na yo toleli, bolingo na yo, tikete tozala na boyokani na kati na lingomba na biso. Manso wana tosengi yango na kombo na tata, mwana pe tata molimo mosantu, tokosengela ka manso. Amen. Beta maboko, maboko, maboko.